Nani boni boye? Bango nyonso bakomi oyo alobi, oyo atiki, basangeli pasteur. Pasteur alobi: "Mwa nakokufa mpo na bolingo ya Nzambe. Nayebi ke Nzambe moto asimbi bomoi, ye moto aza na décision. Na nkombo na Yesu, puissance eza. Nazoyebisa bino, avandani ye, tika biso tranquille. Yesu, Yesu e va, tika biso tranquille." Oyo alobi, oyo alobi, esali lokola mwa makelele. Chauffeur akoma opekisa bango: "Botika makambo." Ntango chauffeur atali, nzoka nde voiture mosusu ezalaki liboso, balingi batutana. Bato nyonso bagangi: "Jésus, Jésus!" Voiture pene ekendaki mopandi tatata, voiture ezongi bien. Bakomi okama. Oyo akiti epani abi: "E Nzambe, natieli tata monoko, nzoka nkombo ya Yesu yango nde eza na nguya boye. Merci en tout cas, ngai na kolandaka Yesu, nabiki na nkombo oyo. E Nzambe na ngai!" Mama e nganga kisi mpe ye wana azalaki, alobi: "En tout cas, nkombo oyo nayoka yango na mosika, nzoka eza makasi boye. Voiture etengami e, botela kote." O chef coutumier alobi te, nkombo oyo eza na bomoi, ngai nalandi yango. Car Dieu a tant